topesi mbote partout tozwami nzambe na biso azwa lokumu ba shalomi partout nzambe asali biso sungolu po tokutana su mokona lelo tokutani bubele na ngolu ya nzambe na biso na bomoi. Merci tobondeli tosiki tango na maboko ya nzambe na biso na bomoi. Nzambe merci na ngolo osali biso na bolamo osali biso opesi biso pema na bomoi obateli biso protege biso osali biso sungolu susu ya kokutana su mokona lelo tosiki tango na maboko nonkolo ebandeli pe suka zwa contrôle. Saint-Esprit kamba biso ebandeli pe suka kamba nga mutei kamba bandeko nyonso tout repartager liloba nzambe molimo mosantu nde mososolisi ebandeli pe suka tosiki na maboko na kombo na Kristo Yesu Masiya. Amen. Nzambe na biso azwa lokumu, nzambe abongi na nkembo, abongi na lokumu, abongi na machanjoli. Soki nzambe te nani su mutu akosala biso ngolu tokutana mokona lelo tokutani bobele na ngolu ya nzambe na biso na bomoi. Temi na biso lelo nzambe apesi biso kozonga nsima te. Kozonga nsima te ezali na bandenge ebele. Muto azongaka nsima te oyo abandi deja nzela oyo azokende, oyo azwi deja nzela oyo azokokende kozonga nsima te kote outaki. Yesu azali nzela solo pe mobikisi. Kaka na nzela na Yesu Masiya nde tokomona bokonzi ya likolo. Ondimila Yesu Masiya mokonzi pe mobikisi mundimi ozwa deja nzela. Lokola obandi deja nzela to bandi deja nzela tondimila Yesu Masiya mokonzi pe mobikisi tobandi deja tobanda deja nzela kotambola tozonga nsima te mpona makambo ya mokili oyo. Koyamba Yesu Masiya mokonzi pe mobikisi eza malamu. Me mongunya asepelaka te po ayebi sekele na yango. Ayebi sekele na yango po elonga ezali. Ayebi ke tango otie olandi deja Yesu Masiya mokonzi pe mobikisi obandi deja nzela makolo kotambola otie deja makolo nzela ya nkolo Yesu Masiya. Munguni akoluka kobundisa yo po nzela eza mulai pona okoka kolonga. Me munguni asala nini akobundisa yo na kati na moi na se awa antake mundimi akoluka kaka tango nyonso tu kobundisa yo po okoma na nzela kote ozokokende te. Tomoni awa na moi na se ezali makambo ebele na kati na mokili. Tango mosusu toyebaka te batu mosusu pe balembisaka batu na ndenge nini ke oyo ndenge oza ndenge wana antake mundimi ifo zala boye, ifo zala boye, ifo zala boye. Me wana ndeko mutu alobi me eza nzambe te mutu alobi. Tamsu ndeko musu ye pa za mundimi yo za mundimi me azotalisa yo ndenge lolenge ye azozalila par rapport ya yo. Tamsu pe bandeko musu pe tamsu basambela na bango te bapakani bakoki pe ko onani bayamba Yesu te. Bako pe koloba no peke yo pe koto sambela kavima bona boye bando ndima Yesu me vina yo malamu te. Me bango nde mutu balobi me yango elembisa yo te eza nzambe alobi nanu te. Nzela eza nanu mulai na kati na moi na se awa eza na bitumba. Tango ndimi Yesu Masiya mokonzi pe mobikisi yeba odeklare guerre na muini to na batu ya mabe oyo muini azokotilize. Bakolinga babundisa yo tango nyonso tu. Bakolinga loboza no mundimi moko ya likolo na nzela likolo libanda desordre mundimi ayebani te ya kamaleyo ya nini ozoke sambela no zoke sano musala nzambe me etamboli na yo eza malamu te. Muina kozala ndenge wana po ozwa lifuti ya malamu te epai ya nzambe. Akobundisa yo na bandenge ya ebele. Me soki ozotambola na kobanga nzambe muini tango nyonso tu akobundisa yo pona akoka kozwa porte ya kokotela to esika ya kokotela. Kozonga
sima te. Kozonga sima te ezali na bandenge ya ebele. Oyamba Yesu Masiya mokonzi pe mobikisi kozonga sima te. Eloko nini ezongisi bamisusu sima? To eloko nini ezongisi yo sima anteke mo Kristu? Ozalaki mo Kristu me ozonga sima. Ozonga sima ta mususu tokanisa kango peut-être ozaki muyembi, ozaki musai na Nzambe, ozaki na église kokende, okenda kaka même. Ozonga kasima te, okenda kaka batu bazomona tuka wana banda ndimela isu 50 80 ans. Donc azala kane kaka na musala Nzambe to na église akendaka. Mais ta mususu Nzambe ndenge azokomonela yo, yango te ndenge bato bazomona Nzambe azomona esi obunga na yo so bunga esi ozonga sima. Mutu oyo azongaka sima abungaka. Po direction ozokende yango te. Kende kala direction ya mo Yesu. Oyo Yesu, nzela ya Yesu oyo landi. Soki lobi ozonga sima, toyebi ba nzela ndenge ezaka na bamboka, nzela tabalobi okende kaka tout droit kaka. Me yo ozongi sima. Tango ozozonga sima tikana zonga nanu namoni neti nzela ngo eza mulayi, neti kote nazoko kende yango te. Tango kozonga sima okuta banzela ebele ozoyeba susu te. Neti tobimilaki nzeloti, neti toyelaki boye, neti boye. Olandi tango kende nzela mususu okoma na pambu mususu boye, ale oke susu kote mususu obungi nzela na yo ya malamu oyo zalaki ozokoka susu ozonga te. Yango sikoyo liloba Nzambe atindeli biso lelo totanga liloba Nzambe pona esunga biso malamu antake ba Kristu. Yesu alobi na biso tozonga sima te. Ozonga sima te ba problème nini oyo okutani nango tozokutana nango oyo ezolinga ezongisa biso sima oyo esi ezongisi biso sima. Awa po liloba Nzambe ezoloba pa ya ba Kristu. Nzambe azwa lokumu totangi na ba papa sungi biso na liloba Nzambe na ba ebelo. Totangi na mukanda ba Hébreu. Amen. Ba Hébreu chapitre nango 10. Tokobanda na verset nango 36. Nanga na bandi na 35 pona ekitabi na 36. Amen. Balobi na biso na verset 35 na okitati na 36. Ngai nalobi na bino boye sikoyo botia kaka molende. Po yango moto ekozwela bino lifuta. Moko ya munene oyo bozali kozela. Bobele soki bokangi mitema na bino nde bokokokisa makambu Nzambe azali kosenga kati na bino to makambu Nzambe alingi. Pe bokozwa bolamu oyo abongisili bino na liboso. Alléluia. Amen. Verset moko amen amen. Verset moko kitoko merci. Nzambe na biso azwa lokumu. Nanu tozwi oyo Nzambe alaka biso te na kati na moi na se awa. Tango mususu tokanisaka ndenge tokendaka na église ndenge tozosala mosala Nzambe mutu na mutu aza na ndenge na ye akendela. Mususu ta mususu okendela libala, ta mususu okendela mabota, ta mususu okendela musala, ta mususu okendela mbongo, ta mususu okendela makambo ebele oyo moko oyebi, ta mususu okendela lobiko na nzoto. Me awa nde liboso nde ezali bokonzi ya likolo, sima le reste oyo nyonso tu totangi ekolanda biso. Sikoyo na tango kendila lobiko oyo ezali premièrement bokonzi ya likolo ozonga sima te. Okokutana pe na makambo mosusu ozoluka na kati na moi na se oyo po ozala bien, po tozala bien, tango mosusu nano ozwi yango te. Me ozonga sima te. Kende kaka liboso. Alléluia. Kende kaka liboso, to kende kaka liboso, tozonga sima te. Tango mosusu ozokutana pe na ba makambo na ba problème ebele na kati na église to na elanga ya nkolo. Kobundisama.
ezali neti ndenge tozovivre kati na mokili babitumba ezali kobundisama eza donc na elanga ya nkolo mpe bitumba ezalaka kobundisama ezalaka muini akotiko te akokota kaka ta mosusu na bandeko kaka oyo boza na bango na kati ya nkolo na kati ya elanga to na kati ya eglize bango mpe bakobundisa yo me yo kozonga nsima te kobundisa madamu soko kanisa eza kaka na esika ya bato oyo basambelaka te to bapakano me esika nyonso to mwana na nzambe azali kobundisama ezalaka ekozala na mosala ekozala na eglize ekozala mpe na famille ekozala mpe na ndako ekozala partout donc muyini akotilaka na banzela ebele kobundisama ekoki koya me nzambe alobi na biso tozonga nsima te tokende kaka liboso kino tokokoma kino na suka ya nzela kino tokokoma kino na suka mpona tozwa bokonzi ya likolo nanu tozwi oyo nzambe alaka biso te ta mosusu tozokanisa eza bandaku ezali bambongo ezali bozwi kati ya mokili oyo mabala mabota ta mosusu tozokanisa yango wana me oyo nzambe akana biso premièrement oyo totiela pa oyo tondimela nkolo yesu masiya mokonzi mpe mobikisi eza mpona bokonzi ya likolo eza mpona bozwi ya mokili te soki mpona bozwi ya mokili doki nzambe esi apambula na ye mutu na bolingo nzambe aza nango akela mutu atika ye ndenge wana te avakela mutu si abongisela ye ndenge nini na mutu akoki kozala na kati na moi na se awa esi abongisela ye nyonso tu na mokili atiela ye baor badiama atia mabele malamu banzete makambo ebele bozwi ebele richesse soki totali na kati na moi na se presque bato baa na mbongo ebele eza bato ya mokili ndenge tolobi me te nzambe aza bolingo esi asalela mutu bolamu nyonso tu na kati na moi na se bozwi nyonso tu na kati na moi na se akeli mutu atie ye na kati na mokili awa nzambe esi abongisa nyonso to me mpona biso bana nzambe bien sûr mapamboli mpe na biso ezali na kati wana ya bozwi le reste eza me etondimela yesu masiya na nini otiela pa nayebi eza bamisusu ta mosusu abelaki bamemi ye babika ekende pa yesu akobikisa yo akende eglize yaka kende eglize biso wabondela mpona yo kobika abiki alobi abanda namoni kaka vraiment yesu kaka alandi mpe yesu me alandi yesu na ndenge nini asuki kaka na lobiko te ya nzoto te mpo soki osuki kaka na kati na lobiko ya nzoto ntango obiki na yo okozongela mokili to okozala no na kati na eglize me moto abika te esengeli tozala na kati na eglize to na elanga ya yesu na elanga nkolo na kati na kobika na kati ya lobiko lokola bato oyo babika mpona kozwa bokonzi ya likolo bondimi ya bozwi te ntango mosusu esalaka mwa confusion to mwa confusion totiaka kondima ezala mopakano nzambe aza nzambe ya bolingo akoki kotia kondima alobi vraimen ndenge naza boye ifo na 6 classe nzambe esunganga ifo nakoma mpenza ntina na 6 université nakoma vraimen nzambe mpe asungi ye mpe omona mpe motu mpe akomi mpe oyo asengaki oyo alingaki mpe akomi me mwana nzambe esengeli na biso totia kondima ya liboso kondima tondimi nde yesu masiya kondima oyo tozwa lobiko tozwa bokonzi ya likolo mosusu etikali toyebi papa na biso moto asalango nzambe na biso moto asalango papa na biso moto asalango bongo soki apesa mpa motu nyonso tu bongo sikoyo biso apesa mpona bekela monene nyonso tu bongo biso tokóma bana na ye apesa biso te mpona nini akopesa biso lolenge papa alingeli apesa bana na ye soki tosengi mpe akopesa biso lolenge papa alingeli apambula bana na ye me tondima nkolo yesu masiya nakondima teke nandimi nkolo yesu masiya mpona zwa mituka nandimi nkolo yesu masiya mpona zwa bandako nandimi nkolo yesu masiya mpona bala mpona zwa te ndima yesu masiya mpo obikisama kondima oyo mpo obikisama ozwa bokonzi ya likolo le reste nde ekolanda yo soki bobalaka te okobala soki bobotaka te okobota soki bozwaka mbongo te okozwa soki
Olo biko kuna ezakate oyepa Yesu, Yesu akobikisa. Mais en tant que papa, okomi déjà mwana, osengi pa na ye akopesa yo. Awa mutu oyo azongaka nsima te ndenge tokute kotanga ayikaka mpiko. Ayikaka mpiko kozonga nsima te yikaka mpiko na nzela ya Kristo Yesu Masiya. Bapasi makambo ebele me kozonga nsima te yikaka mpiko. Nzambe na biso azwa lokumu to continue soki totali na 39 totanga 39 esunga biso lisusu. Alléluia. Tozali na Hébreu 10 tokiti na 39. Alléluia. Na 39 tokepenza malembe na 39 biso. Alléluia. Tobandi boye na 38. Bongo ngai nalobi na bino boye. Amen. Moto na ngai oyo akomi moto oyo akomi bosembo pona bondimi akobika. Moto akomi bosembo pona bondimi akobika. Kasi soki azongi nsima nakosepela na ye te. Wana nkolo Yesu Kristo alobi biso tozali bato ya kozonga nsima te. Amen. Tobunga lisusu te. Amen. Kasi tozali bato ya kondimi na Nzambe oyo abikisa biso. Alléluia, alléluia, alléluia. Merci Nzambe na biso azwa lokumu tokokende malembe mpona esunga biso vraiment verset oyo soki totali na liloba donki ezosunga. Hébreu bamisusu balobaka apôtre Paul akoma bamisusu donc eyebani mutu akoma Hébreu te. Tobandi na 39. Alléluia. Biso tozali bato ya kozonga nsima te. Tozali bato ya kozonga nsima te en tant que ba Kristo. En tant que ba Kristo tozali bato ya kozonga nsima te. Alléluia, to continue. Pe tozali bato ya kobunga lisusu te. Amen. Tozali bato ya kozonga nsima te mpona tobunga. Po mutu oyo azongaka nsima mingi ndenge tozwa exemple na mboka. Ozokende direction, ozokende nazwi kaka exemple, ozokende direction ya Kitala. Sikoyo yo yeli nzela ya nani oyo ya Kifudi. Oyeli nzela ya Pambukama. Okomi sikoyo nzela ya Kifudi okomi na Pambukama. Tango komi wana babengi yango Pambukama. Ndenge kaka mukili ndenge ezaleli boye. Donc eza ezamba moko mune to banzela moko eza wana soki okoti eza donki okoki kobunga oyebi koto wuti te. Donc na sasi ni tokoloba banzela ezali ebele Pambukama kama soki na bosani te kama eza 100 eza 100 banzela 100 donc banzela ebele pambu banzela. Donc eza ebele na kati na mokili awa yo ntango si ozwi deja nzela ya Yesu Masiya mokonzi mpe mobikisi keba kozonga susu nsima te. Soki ozongi nsima banzela eza ebele eloko nini ezongisaka bato nsima mpona okota nzela mosusu obunga eza okoti nzela mosusu bamasumu ozalaki kote ya mabe avant toyamba Yesu Masiya mokonzi mpe mobikisi tozalaki nano tobika te. Tozalaki batu ya mokili, tozalaki batu ya masumu, tozalaki batu ya mabe. Kolo Yesu Masiya ye asopi makila na ye nekulusu pona tobikisama. Tango tondimeli Yesu Masiya mokonzi mpe mobikisi totie betambi na biso kaka na nzela ya Kristo tozonga nsima te po na kati na mokili awa banzela ezali ebele. Bakotaliso nzela moko boye olanda. Tango kozwa olandi nzela wana obungi pe libela. Donc ozongi nsima kote ya masumu toutaki. Tamsu Nzambe alokota yo na kindumba. Tamsu Nzambe alokota yo na kindoki. Tamsu Nzambe alokota yo na misala mabe na kimuyibi. Tamsu Nzambe alokota yo tomona bato ebele bapesa ba témoignage ke Nzambe asalanga ngolu. Nzambe abikisa ngai nazalaki ndumba. Nzambe azwi apesi ngai mobali. Tomona kaka mutu wana bandaki kopesa ba témoignage o Nzambe apesi ye libala
mutu azoko miyeba susu te nzoka esi azongi sima. Azongi sima na ndenge nini? Abomi libala. Abomi libala azongi sima. Tango azongi sima, adoki abali susu mobali mususu doki abungi nzela, azomona ko c'est normal. D'autant que azomona mutu azandenge wana, eza azomona ko c'est normal, eza c'est normal te mais azomona ko c'est normal et c'est ngosonité, azo sepela nango, donc eza mutu se abungi déjà nzela. Ako bo malelo libala, lobi azus libala mususu, lobi so azui libala mususu, mais ba témoignage to pesaki to suki wapi. Donc ça, mutu atiki déjà nzela ya Kristo. Azongeli lisusu, lisumu abane ko sala me na nzela wapi, na nzela ya sumu ndenge to zobenga ngo. Et ça ita salite pa ya Nzambe. Mais na ndenge ya bato, na nzela soin. Po akokota mbate mbala kende kokota, mais ako sala nini? Ako sala mariage. Abomi libala wa mariage, akesa da susu libala mariage. Ako sala mariage ata combien de fois? Donc, mutu si abungi nzela. Et ça zongeli na ye. Makambo ya mulili ekobo. Abane kosala. Mutu ayebi lisusu te. Amiyebi na ye. Mais, ndenga azo sali lango, aznete azo bomba mabatu, nako se défendre. Donc, mutu asali nini? Et ça abungi déjà nzela. Toko ko se défendre, toko bomba mabatu, toko kosa bato, menzambe toko kosila ye wapi. Nzambe asali biso ngolu, atikili biso ta na tangu oyo toza na bomoi. Soki toza lisu na bomoi te, to Yesu Masiya ye ekozala trop tard. Tangu na biso nde yangoyo. Epa ya Nzambe, soki Nzambe alobi eza ndenge wana. Toki mila susu wapi tangu yangoyo pona ezala trop tard te. To continue, alléluia, Nzamba zwa lokomo. Na teni ya suka na verset 39 na Hébreux 10 bakomi boye. Kasi biso tozali bato ya bondimi mingi. Amen. Tozali bato ya kobunga te po tozonga sima. Alléluia. Po Nzambe abikisa biso. Alléluia. Biso tozali bato ya bondimi papa. Osungi biso esika wana nano. Mwami nano misato maloba misato eza wana ya mutuya. Kasi biso tozali bato ya bondimi. Kasi biso tozali bato ya bondimi. Ndenge touteli koloba. Toyamba Yesu Masiya mokonzi pe mobikisi. Tondima ye. Pona tozwa makambo ya mokili biloko ya mokili te. Tondima Yesu Masiya. Pona tobikisama. Alléluia. To continue. Tozali bato ya kozonga sima te. Amen. Po Nzambe abikisa biso. Alléluia. Toza bato ya kozonga susu sima te. Tangu tondimeli Yesu Masiya mokonzi pe mobikisi. Toza bato kozonga sima te ke na yaki nazwa libala na bali nanga nazongi sima. Na yaki na bika na maladi na biki nanga nazongi sima. Na yaki nazwa mbongo nazongi sima. Non. Kasi tozali batu ya bondimi. Tondimila Yesu Masiya mokonzi pe mobikisi pona tobika. Alléluia. Pona tobika. Pona tobikisama. Tolonga na maboko ya mungunya. Yesu alongola biso na maboko ya mungunya. Akangula biso na balida ba condamnation na masumu. Oezaki ko condamné. Nzambe sikoyo Yesu Masiya sikoyo abikisi akangoli. Tobika pona libela. Nzele ezali molai. Esengeli na biso tokima mbangu to continue nzela pona tobika toza batu ya kozonga lisusu sima te. Ondimela Yesu Masiya mokonzi pe mobikisi. Oza mutu lisusu ya kozonga lisusu sima te na masumu koto uta. Me ozali mutu oyo ya kokende kaka liboso na bondimi na yo pona obika. Pono simba lobiko oyo Nzambe alaka yo. Lobiko besi to simbeli yango awa. Mais to continue nzela. Soki Yesu Masiya ye oza leve akuti yo na lobiko na yo
akuti yo na kobanga nzambe, akuti yo na kati ya nzela ya Kristu, obiki enlèvement, obiki to okufi kati na Kristu Yesu Masiya. Tangu nekoki liwa okufi na kati na Kristu Yesu Masiya, nde yango apôtre Paul kota zoloba ke liwa ezali gain. Liwa ezali gain pona mo Kristu. Nano okufi kati na Kristu te. Nano okufi te na kati ya mokili. Eske esi osimbi ozoki mambango. Kote muso apôtre Paul alobi kaka na Hébreu awa tozali atana bandaku atana bandaku tokoki kotanga te na Hébreu te eza na bakorinte. Eza na bakorinte apôtre Paul azoloba eza na 1 bakorinte 9 24. Awa sikoyo azozwa exemple ndenge ya batu oyo bakimaka mbango. Bakimaka mbango mpona koganye. Donc azwa exemple ya batu oyo bazokima mbango. Donc toza na nzela tozokima mbango. Esengeli na biso toganye. Tomona ba misusu baganye te, oyo baganye bazalaka na esengo, oyo baganye te bazalaka na mawa. Biso nyonso tozokima mbango na kati na moi na se, na kati na Kristu, na kati na nzela na Kristu, na kati na elanga na Kristu. Esengeli na biso na kati na kobanga Nzambe. Po ezali na ba misusu omona moto azalaki diacre, azalaki mama selo, azalaki tata selo, azalaki mundimi, azalaki ministre. Omona batu vya balobi tata wana salili Nzambe penza kosakana te bandane bandele ye tina suka ye. Antuka mwana Nzambe na musala Nzambe. Nzokande omona mutu avakufa nde yango tango azokoloba. Mwana munda mutu akomo kobanga nini? O bakomi ko bazozwaye. Bazozwaye na nini? O ndenga azalaka boye. Asi ateka famille. Nzoka zalaka ne ndoki. Nzoka zalaka ne mutu misala mabe. Yo mutu sambelaka. Yo mama prophétesse. Batu bana wa okende koluka lobiko pai na yo. Yo mwana Nzambe yo mutu sambelaka. Mutei munene. Mu Kristu. Nzoka nde azalaki na bongola motema te. Azalaki likolo na kati likolo libanda. Nzoka nde bamoni eke abandeki kokima mbangu. Esana okaka na kati na musala Nzambe. Me na mutema azalaki na bondimi te. Oyo ezali ke bondimi penza oyo ya lobiko. Po na azwa bokonzi ya likolo. Yango te azalaki nango. Azalaki nde ya kobongwana te. Azalaki mutu ya masumu. Azalaki ndoki. Azalaki mutu ya misala mabe. Yende mutu abandaki kosala mabe. Menzoka asambelaka bato bayebilie. Non! Ondimi Yesu Masiya mokonzi pe mobikisi pono bika. Mususu pe azonga sima. Kaka na nzela Nzambe kaka. Azana ba makangu. Azana bato na misala mabe. Alingi ekilize ya munene. Asimba. Donc azonga nde sima. Ayabunga. Mais verset totangi awa ezoloba toza batu ya kozonga simba te pona tobunga. Mais toza batu ya kokende liboso na bondimi na biso pona tobika. Pona to simbo Nzamba kana biso. Esengi na biso to simba o Nzamba kana biso. Nzamba kana biso nini? Nzamba kana biso bokonzi ya likolo. Yesu akana biso nini? Yesu alobi akei ake kobongisela biso esika akoya kokamata biso. Lokola ake kobongisela biso kuna esika akoya kokamata biso. Biso totika lokola baye koli batikalaki. Baye koli babungaki te. Totali moye koli moko Yuda abungaki. Yuda azongaki sima na makambo ya mbongo. Yango mte bungisaki ye. Mbongo abandaki kosimba kesi na kati eglise. Yango nde azonga kisima na nzela ya mbongo ebungisaki ye. Totali ba oyo babungaki. Babungi pe me ba oyo bayikaki mpiko. Na kati na musala Nzambe, na kati ya Kristu, totali ba Etienne, totali ba Yekoli ba Apôtre Paul ndenge tolobi. Donc
balongaki ndenge balongaki wana nzambe pe azwa lokumu bayekoli soki totali balekaki na pasi penza ya mingi pasi oyo bayekoli oyo balekaki nango bandimi mosusu na tango nzambe asali biso ngolu eza miso baza libre na kosala mosala ya nzambe na kondima me balingi kozala lokola nzela nzambe bakomi songo nzela moko deliksi moko bozwi makambo ebele oyo nde posa motema na ye yango kaka alingi papa asala soki te bakoyokana te yango alingi yesu nzambe asalela ye soki te bakoyokana te nzela nzambe eza na bisengo eza pe na pasi soki totali bayekoli balekaki pe na bapasi bakota baprison banyokola bango bafinga bango batiola bango bamona pe bapasi na kati na moi na se me bayikaki kaka mpiko bapasi te moto ezongisaki bango nsima minyoko te moto ezongisaki bango nsima kotiolama te moto ezongisaki bango nsima bayikaki kaka mpiko kino na suka na bango na moi na kati na moi na se awa kino na suka ya molongo na bango kino na suka na bango oyo mikolo nzambe asalaki bango kati na moi na se awa pe bazwaki lobiko na bango baza esika repo sirma eza po bakufa na kati na kristo bazonga susu nsima te banda bandimela yesu masiya mokonzi mpe mobikisi bakufi na kati na kristo bazonga nsima te yango wana lobiko na bango bazozela kozonga na kristo na esika ya repo baza esika ya pasi te biso mpe na kati na moi na se awa eza na bamisusu eloko nini ezongisi yo nsima ndeko na nga eza na mosusu ntango mosusu libala ezongisi ye nsima ntango mosusu kobota ezongisi ye nsima ntango mosusu lobiko ezongisi ye nsima ya nzoto maladi ntango mosusu mbongo kipauvreté ezongisi ye nsima ntango mosusu esengo moko alingi posa motema na ye lokola nani ekokisami te azongi nsima esengeli na biso tozonga nsima te toyika mpiko mokili oyo eza ya biso te mokili oyo ekoleka me eza na oyo esika nzambe oyo abongiseli biso oyo akani biso esika bamisusu baza desa esika ya repo bamisusu mpe oyo barate esika wana baza wape esika tourment esika ya pasi soki sokomi na tourment esuka nango eza lifelo soki esika ya repo suka nango ezali bokonzi na esika bokonzi na likolo donki nalola nzambe akosunga kolata couronne nzambe akosunga kosepela nzambe akosunga okokota nalola ata bapasi na kati na mokili awa me tokangama na yesu tobunga te toza batu ya bondimi toza batu ya kozonga nsima te mpo tobungaka na nzela adami na eve me yesu nzambe atindela biso yesu masiya mokonzi mpe mobikisi koluka biso azwi biso toyambi mokonzi mpe mobikisi alongoli biso na maboko ya mongunya alongoli biso na zamba na esika na mokili oyo esika tobungilaka atie biso na nzela ya nzambe na nzela na ye na nzela ya yesu mpona tokoma epai ya nzambe bongo tozonga lisusu nsima mpona tobunga toza bato ya kozonga susu nsima te mpona tobunga me toza bato ya bondimi mpona nzambe abikisa biso opona nzela moko ya malamu kontinue kaka kosimba lobiko no lobiko babatelaka yango yango tikino okozwa yango libela neti apotre Paul ndenge abandaki kozela yango abandaki kozela yango penza mpona azobengi yango liwa abengi yango gain
donc mundimi oyo akufi kati na Kristo Yesu Masia avant Yesu azonga avant enlèvement. Soki pa enlèvement ye oza prêt. Soki pe liwa okufi kati na Kristo ata bato na mokili nde balobaka brusquement boye soki nde nini, mais en tant que mwana ya Nzambe ozalaki ya kobongama na nkolo. Nzambe na biso azwa lokumu tosengi esengo na moko kimia na moko pe esengo toyika mpiko tobunga te makambo ya mokili te mutu ebungisa biso nzela ya Nzambe nyonso na mokili ekoleka ata tosepeli tozwi me nyonso na mokili ekoleka nango me toza na posta nde ya bokonzi ya likolo nde yango ekotikala libela na libela kuna pasi ezali te minyoko ezali te esengo na esengo pe kimia mpona nini tolongi yika penza mpiko ndenge mokristu oyo vema abika akoki susu kozonga susima te na kondima. Alleluya. Nzambe na biso azwa lokumu tobondeli. Merci Nzambe na biso na bomo ozalaki na biso elongo ebandeli pe suka. Merci Saint-Esprit, continue kosunga bandeko nyonso tu bakolanda yango pe sunga biso nyonso tu sunga bakristo nyonso tu o bandimela nkolo Yesu Masia babunga lisusu te balanda kaka tobunga te tolanda kaka nzela na yo tosimba kondima bondimi na biso eleba te mpona makambo na mokili oyo tosimba kaka bondimi mpona tolonga na kombo na Kristo Yesu Masia. Amen. Nzambe na biso azwa lokumu abongi na nkembo abongi na machanjoli bakristo nyonso tu topesi mbote ona na yebi Yesu Masia mokonzi mpe mobikisi te yamba Yesu Masia mokonzi mpe mobikisi olanda kaka nzela yango mpo lobiko eza kaka na nzela ya Kristo Yesu Masia ye nde azali nzela solo mpe bomoi ya kokoma pai ya Nzambe oyo akela biso ya Nzambe oyo azali papa na biso nyonso tu na kati na moi na se ndimaka Yesu Masia mokonzi mpe mobikisi okotikala susu ekelamu te okokoma okotika kaka ekelamu te Nzambe oyo akela yo me ozakoma papa na yo. Alléluia, okokoma mwana Nzambe. Merci na babone nyonso tu. Merci na bao bazopambola manango. Merci na babone ya kala ya sika bao bakobakisama. Nzambe apambola bino topesi bino mbote partout oyoki liloba Nzambe kabula na bamisusu pe babika pona yango na nzela na yo biso nyonso tozaka na kati na elanga ya nkolo Yesu Masia na nzela na yango nyonso tu Nzambe pe akomoko abikisa bino yango okozanga kolata kuroni te lifuti ezali epai ya ye moko kolo elanga nkolo Yesu Masia mokonzi pe Nzambe na biso na bomoi wana. Ciao ciao ciao.